Bana ya Kisasa, bana ya partout dans le monde, oyo eza bongo yemei mama Mbali Osombo, reine d'Angleterre, Queen Mother Kikoso, namona nyonso. Balobi événement sur événement, événement ekosalama, nanu esalama te, mbalo ezosalama. Balobi 9e édition à cause de la foi. Bana ya États-Unis, Asia, Afrika, Europa, bana ya Kisasa mobimba, Congo mobimba, rendez-vous ezobe moko, ne manquez surtout pas. Balobi awa na Palais du Peuple, awa awa, kote mosusu te, moto akosa yo te, mpe eponi église te. Moto nyonso oyo nasambelaka awa, oyo nasambelaka na Kingani, oyo nasambelaka Kikokoro, boya le 20, le 21 juillet, bokozala déçus te. Boya koyoka liloba ya pasteur de la foi, oyo Nzambe apakola mafuta, oyo Nzambe amelisa liloba, oyo Bible emelama. Oyebi ke kokamwa, mpo mokolo wana tokozala déçus te, tokobima na esengo, ah! Haleluya, rakabasaka baboshe. Yekamana ya baba boshe. Jésus, alléluia, alléluia. Naokimela wapi? Batonga batyola yo, oza Nzambe okufelanga na ekulusu. Alléluia.